Je t'aime soki kaninda, soki je t'aime kaninda. Kozwa succès na komba top te, top aza grand, aza grande. Yo oza boye, oza insecte. Okufaka no na kisi ya 100 francs congolais. C'est ce que moi j'ai toujours déploré na ANTPC. Parce que tant balobaka eloko wana eza ya bacomédien nyonso, sur terrain ezalaka contraire. Moi je marche pas de mot, naloba vérité. Soki azoyoka biso, président wana aza mwana na yo. Bon, soki ntango mosusu batemps ebandaki kopermettre te, mais ndenge ekomi susu deuxième problème, alors yo luka kaka espace moko boye ya kobenga to ya kokende kokonsole, parce que groupe Sans Souci Momba mpenza fo bakonsole. Flore akufeli maman 2 semaines, il y a déjà 2 semaines. Papa ekolanda eza cas moko sérieux, très sérieux, okufela deux parents au même moment. Moi je condamne avec toute force attitude ya ANTPC na biso. Voilà pourquoi nga Bonjour, en plein tournage. En tout cas, liboso sango mama nayokaki, nayoki ke il faut tokende obima kobimisa na Saint Joseph, bachange date, kochange, bachange date. Nayoki susu o papa. Oh. Donc na comprendre te, namoni yango lokola ah, eza baje, eza ya solo to nini, mais na confirme ke eza ya solo. Eza likambo ya pete te koperdre mibale mbala moko. Papa, mama moko babotama, babotama jour moko te, mais mokolo bakufi, bakufa nzela moko. Donc nayebi te moninga ayambi likambo yango nde nini. Nzambe oyo akonsolaka mitema, Nzambe oyo abondisaka, abondisa famille, mpo eza eloko ya pete te, eza mpenza eloko ya pete te, eza eloko ya pasi. Donc tosunga ndeko na biso na baconseil na biso, na ba koloba na ye maloba oyo ekofortifie ye, maloba oyo ekolamusa ye lisusu, parce que na minute oyo tokomaka oyeba te, operdre. Donc tokendaki kotala Flore, Flore azolela, atikali kobenga ye te, atikali komona te. Or Flore aza ba moko ya bamonima mpe na groupe Sans Souci. Oyebi te? Non, wana aza président na ye. Biloko mosusu balamusaka yo, mosusu obengaka bato ntango problème ezali, mais moto mosusu ayebi ne te ke na kobenga mpona ye, azomona kaka na oyamba mo matanga omoni. Donc nde toloba boye, ta mosusu président mpe soki azoyoka biso, président wana aza mwana na yo. Bon, soki ta mosusu batemps ebandaki kopermettre te, mais ndenge ekomi susu deuxième problème, alors yo luka kaka espace moko boye ya kobenga to ya kokende kokonsole, parce que groupe Sans Souci Momba mpenza fo bakonsole Flore. Sikoyo toyi toloba mpona jusque là, banda Flore akufeli, nando abengi biso ata réunion moko, nayebi te. Non. Réunion yango ezalaka mpona catégorie moko boye, babisu te? Te, bon, nayebi te soki na ANTPC babengaka motu oyo akufeli mama, mais nayebi plus babengaka soki acteur ou actrice ye moko akufi nde babengaka bato wana. Sikoyo ekomaka likambo ya mutu na mutu na conscience na ye, ayebaki ndeko na nga akufeli, ifo nakende otala ye, fo nazala, fo namimonisa bongo. Mama na biso, okoloba nini mpona famille oyo, bapère de famille, baboti mibale bomambala moko, liloba par rapport ya bango mpo bazwa mwa consolation? Nzambe akonsole kaka mitema, Nzambe abondisa, abondisa, mpo eloko mosusu akoloba eza te. Eza nzela ya biso nyonso, eza couloir moko moto akoéchappe yango aza te. Donc motu moko akoleka lokwa couloir oyo liwa ezali. D'ailleurs oyeba mpe te, eye kaka bango basali vie na bango, bakei, la vie continue. Nzambe abondisaka mitema, le Dieu des orphelins as'occupe na bango. Action. Bonjour artiste. Bonjour. Toza na besoin moko se présenter, oza nani, kombo na yo nani, osalaka nini? Voilà, kombo na nga Tonton Los, ndenge bino nyonso boyebi, artiste cinéaste na bino oyo asalaka bino plaisir avec le peu que toyebi nano tokomi te, mais Nous faisons un effort ya kosepelisa bino et puis to performera mosala pour que boza toujours à l'aise. Voilà. Merci beaucoup papa na biso Lance, tolobi boye na Kolinga Flore Bangu te, c'est trop dire. Flore azalaka bien na bato nyonso. D'abord c'est une fille bien, elle est gentille, akotoyaka presque tout le monde. Mais seulement que omoni moment toza nango ya ba confinement oyo, peut-être ba information ezo se répandre pas comme il se doit. Neti nga na apprenaki yango sans mentir hier soir, moto akoyebisa nga Robert Kaskito que non, Flore akufelaki papa na maman. Alors moi personnellement je lui ai dit oh non, il faut que to sala jour moko tokende ko assister Flore. Natuni même adresse et il m'a dit na baza na Makala si je m'abuse pas. Mais quant aux autres nayebi te so baoya te pourquoi, mais nga personnellement Dieu m'est témoin, nazwaki information wana lobby. Alors je n'hésiterai pas ya koketa Flore même lelo na pokwa oyo ou demain, question kaka ya kosorganiser. Namona ye Flore, d'ailleurs nga na ye on a toujours eu de bonnes relations, donc mais soki bobiki ba artiste bakokende te, ça je sais pas trop, mais personnellement na répondre bon voilà. En tout cas, merci beaucoup. Mais banda Flore akufa, ba, pardon, banda mama na akufa ezalaki 2 semaines avant papa akufa. Président Masumu aza leader ya ba artiste comédien nyonso, précisément na province ya Kinshasa, ni abengaka réunion ata mokolo moko. Okoloba ni mpona président Masumu, ba réunion yango eza na mpona bacatégorie moko boye, eza mpe mpona bacatégorie nyonso? C'est ce que moi j'ai toujours déploré na ANTPC. Parce que tant que eloko wana eza ya bacomédien nyonso, sur terrain ezalaka contraire. Moi je ne mâche pas mes mots, naloba vérité. Okomona soki bazwi par exemple marché moko boye eza na compte ya ANTPC, momona toujours de tête d'affiche oyo bamesana: Masumu, Rezelombe, Bodo, Mbaliosombo, batito, omona kaka batete wana. Mais avantage wana ezokoprofite kaka na bango, pourquoi? Et les autres artistes wana, pourquoi pas bango mpe bayaka baintégrer publicité moko boye, eloko moko ya corona ye, eloko ya boye, bazwi mpe baartiste mosusu, parce que ce sont des comédiens ya NTPC. Neti ka outi koévoke, Flore akufeli maman 2 semaines, il y a déjà 2 semaines, papa ekolanda. Eza ka moko sérieux, très sérieux, kokufela deux parents au même moment. Moi je condamne avec toute force attitude ya NTPC na biso. Voilà pourquoi nga personnellement nakenda mamba NTPC te, parce que namonaka oyo ekomela baninga, ekomela mpe ngai. Moi je n'ai jamais été pour ça. Moto kokufela baparent bongo e aza na association moko X, et puis Flore c'est un nom, Flore Bango ayebani lokwa bango balingaka bato bayebana. Les autres babenga bango boya kosafilie, kosafilie, baye kosafilie, bomona bango kaka mike, mais Flore quand même ayebani. Qu'est-ce qu'ils ont fait à NTPC? Abengisi bato te réunion. Est-ce que bon, il faut kaka motu ye moko akufa pour que NTPC aya venir en aide? Non, baparent wana baza premier degré, premier degré, baza baayant droit. Donc soki soki moto akufeli parent, on est obligé quand même de faire quelque chose. Mais bainjustice oyo, c'est pourquoi moi je nakota biloko ya NTPC te. Merci beaucoup mon frère. Sikoyo tolingi toloba mpona Poudre de Chasse oyo aza président ya groupe Sans Souci d'Afrique mpe ya sona. Atikala kobenga Flore te banda mama akufa, atikala mpe komonana te. Tokendaki, toassistaki Flore, tomeki kotuna be azo comprendre te. Juste là, Poudre de Chasse oyo aza président, ni appel ni présence. Koloba nini mpona problème? Est ce que Flore azalaki aimé ou pas? Tozocomprendre te. Chose étonnante, na kati ya groupe Sans Souci, après Poudre de Chasse, ezalaki Flore Bango po azalaki superviseur. Poudre de Chasse président, ye alandi. Mais soki attitude ya bongo esalami na groupe oyo a évolué pendant longtemps, elle a donné le meilleur d'elle et contribué à avancement ya groupe wana, parce que qu'on se le dit, stabilité ya groupe Sans Souci, s'il y avait pas des artistes lokola baflore wana, elingai vivre mpe nde viva lelo ti lelo teke eza kaka. Parce qu'on se le dise, qu'on se masse pas la face, président Poudre de Chasse azalaki nano artiste te, azalaki nano artiste te. Boyebi ndeni vi azalaki kozwa ye kambiste sportif, mais tellement alingaki eloko yango, vi approche ye. Maintenant eloko esala force wana eza baartiste oyo bazala déjà na kati wana, baflore wana, baomari et j'en passe. Mais lelo moto lokola Flore akufela président poudre de chasse, soki abengi ye te, eza nga na kobenga ngo kindoki. Eza normal te, eza normal te. Même si lelo Flore alongwe na groupe Sans Souci, mais attendez, nyonso oyo Flore apesa mpo na groupe Sans Souci, na reconnaissance wana ya famille bozalaki wana, même appel ya réconfort eza te. Même si on se déplace te oya na matanga, mais appel quand même: ah, naza empêché, mes condoléances, courage et consort, et réconforta quand même mutu. Bato nyonso te bayaka physiquement, mosusu mpe baya libanda, abengi ndeko, esali ye quand même bien. Au groupe Sans Souci wana, s'il faut compter des piliers, Flore Bango aza na kati. Mais so babengi ye te, je suis vraiment ébahi et désolé. Et puis une chose grave, leki ya Flore ya mobali Patrick aza toujours na groupe Sans Souci d'Afrique, azo évoluer ti lelo, mais azwi assistance na bango te. Encore membre moko ya kati ya groupe azali akufeli baparent, assistance ya groupe Sans Souci eza te. Omoni pourquoi tolobaka tolinganaka na mbebo, nous les artistes comédiens? Bato bamona biso kaka eh, baartiste bino bien bolinga, mais oyo eza mbebo. Parce que comment se fait-il, membre na kati ya groupe, un acteur ya groupe akufeli, boye koassiste ye te? Ça, c'est anormal, c'est vraiment normal. Nga babiloko wana na napuya yango te, ce n'est pas normal. Ok, merci mon frère. Nzambe apambola. So okopesa numéro ya téléphone, moto akocontacte. Ok, merci mama Top. Numéro ya contact na ngai eza plus 243 89 74 89 047. Ozwi tonton Los directement en ligne. Naza na babiro te. Ok.